Oyo ya Nzambe, nzela moko mephistophelique, diabolique, oyo eza ke wana enfer. Mais yo oza wapi? Oyokaka o oh, accident moko esalami kuna ya 40 morts, bato yango bango te, wana baza sacrifié, c'est-à-dire bato moko ayebi Nzambe te. Bon, soki oyebi Nzambe te, bon, soki oyebi Satan etali yo, tant pis, wana osala bisa Satan te, désolé. Nga sala bisa Satan te. Et puis comment na banga kolobela ke naza mwana Nzambe parce que il y a un Satan qui existe. Est-ce que eza normal mboma? Kobanga te. Ngai succès na nga mboma. Nga na bango ti lelo tosala ba succès mais eza na côté moko na nakomi te. C'est quoi ce côté là? Yango justement. Entre parenthèses, tosola honte. Funa pe na émission na direct na vai na plateau. Oyo eza différé. Vous comprenez? Oui, Ratson, comment tu fais pour transmettre ton savoir-faire la jeunesse congolaise, na ba jeune oyo évoluer au côté na yo parce que à moins que o changer maloba, tozalaki na yo na avion. Voilà. Pendant qu'on parlait, on a abordé un sujet oyo oyebisi ngobi mboma na omomona neti bamusicien baza baingrat eke à la limite mpe nakokoma kovanda na fula su te. Nga nakoloba ba jeunes so bakolanda balanda bo aptitude comportement oyo nga nazalaka nango soki olandi yango oke mosika. Werrason jamais afinga mutu, Werrason jamais asala makambo moko eza à la contre oyo eza lelo ke mutu akoki komona yango mabe. Nga soki olandi makambo na nga tout nasalaka ezalaka nasalaka makambo te pour nuire les gens. Nga nasala makambo na nga mpo na réussite na nga moko mpe na réussite ya orchestre na nga, voire même ya famille na nga moko. Nazalaka mpe ingrat te, na sous-estimaka mpe mutu te. Lelo bato bakanisaki lelo mpona ozwa succès il faut kaka kofinga, non, loin de là, rien. Mboma bato babundisi biso lokola banigérien baza te. Nga nde na bango na zenga loketo rythme ngo na beti fouille na net na monde à part bandeko na nga bakongo moto abeti yango aza te. Mais mokili esepeli pourquoi eza barecherche na valoriser musique na biso ya mboka, musique traditionnelle ya Congo central oyo bato mosusu bakomi mpe kointerpréter kosala musique na ndenge na bango. Avec tribal world, c'est pour tout le monde. Bozwa à l'époque ngai nabimisa ndombolo, ntango nabimisa ndombolo, ndombolo ebimi, monde entier elingaka ndombolo, tout le monde alaki content na ndombolo ebima. Mais soki otali rumba, c'est pour les Cubains. Rumba eza ya bacubain. Biso musique oyo ya biso, soki otali lelo, ntango mosusu tobaki à l'époque bagénération bapapa na biso to babetabeta musique, tokosous-estime te. Mais so toye na marque ndombolo ti baye kolongola ngo kaka wi makambo ya coterie ekota na bamusique na biso na monde. Nabi te nake na tribal world nayebimisa afro block. Afro block, c'est-à-dire nazwi beat. Mais personnellement, on dirait en le faisant, c'est comme si sur la temps, il y a, tu t'es dit. Obendi, hein, c'est bien, plutôt. Mais kasi yango wana te tribal oyo tokoti na jet oyo le problème. Génie. Obendi to tobendaka la te, donc c'est-à-dire c'est pas mal. Obendaka obule po obendi système. Et en fait, j'étais babiloko wana mpe air moko boye oyoki babulela mpe neti lelo tomoni yo na cigare, on dirait air moko mpe na kuzu. Tala yango kamata. Ah, on dirait moi système. Je vais quand même te poser quelques petites questions. Comment Werrason dépense-t-il son argent? Une question directe. Badîmes, des offrandes. Comment il dépense son argent? Oyebi mboma yo aire moko nakokota bavie moko bo nayebi te. Comment Werrason dépense-t-il son argent? Mais papa, d'abord ma famille. Après? D'abord, il faut penser à mes enfants. Attends, on avait école moko makasi, je suis obligé de payer l'argent trop cher. Ma distraction mosusu mpo eza nango entre biso tosalaka na biso obeti mwa tourno quelque part, mais mingi soki ozwi l'art, premièrement mbongo ya liboso nga nalongolaka ezalaka 10 ya pasteur. Pa pasteur ni? Voilà, apôtre Malongi, napesaka ye 10 et puis napesa mpe offrande. Après nasali ofo nasala na vie. Wana eza ko semer, soki opesaka dime, opesaka offrande, yeba yango eza na ba garantie moko tu peux pas imaginer. Eko aider na ba cas moko ba embuscade, eko aider na ba cas ba malade, ba problème familial. Nga nayeba yango na discernement, tango ba pesi nga mateya, namoni que je suis oblige ya kopesaka ba dime na ba offrande. Nasala yango après nakoti na ba distraction ya mike mike, tango mosusu nakobeta na nga casino nde namesana kobeta. Eswaka mutu te que oke penza casino boye parce que dernièrement je sais pas babi okota casino na koseka mobimi obetaka makolo yo moko. Casino eza chance mais eza faux place nako pesa mutu conseil akende casino te. Et pourquoi tu le fais? Alors eza nga nalingi nakende yango nayebi but nini nga nakendaka casino pourquoi pourquoi nakendaka casino nayebi profit nini ngai nazwaka na casino. Ah il ya un profit? Relation quoi mais écoute il ya sur des relations il ya des amis mosusu ba etrangers bayaka ebele wana il ya des indiens ba eh, ba eh, comment biso tobenga bango ba nani ba ndibu tu vois des indiens ba arabes bayaka wana ba masta ebele tokutana na bango ntango mosusu oza na occasion okutana ba boite de nuit te bango bika ba musulman ba priaka trop heure moko bakobeta nde tour na casino tokutani mpe tosololi avec des relations tokosala mpe masolo mosusu à part musique quoi tu vois ya ba relation moko eh, nazwaka na moment mosusu nake ko se distraire mais c'est pas dit que nakendaka kuna mpona dépenser mbongo nyonso quoi okesisa non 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 ntango mosusu nakoke mpe babisi Werrason allez zwa 5000 yango beta zwa 2000 beta ye apesi nga na beta nabeti nanga mpe mona mpe ntango mosusu mpe poli mpe 20 000 dollars omona mpe mosusu ayeba mpe 50 000 devant lui devant yo boye. Ça te fait comment ofandi moni motu balie 50 000? Ah te, ya mabe kokenda. Tu le consoles, tu Yango alobi nakoconseiller moto akende casino te, nakoconseiller. Mais bato okutaka kuna okoconseiller bango mpe obima. Oh wana etala eza vie moko ya bato baza na balare na bango, c'est-à-dire motu moko aza na mbongo na ye, alingi ase distraire, alingi asaka na mbongo na akende casino. Soki oza motu moko osaka no commerce na yo, ozwaka lare mingi te, kokende casino te, po soki balie yo, je te jure, okoregretter vie na mobimba, po mbongo na bazongisaka te. En fait ezaka ba moment, c'est pas. Est-ce que est-il facile de rester marié quand on est une célébrité? Parce qu'aujourd'hui, Wera sert d'exemple. C'est facile? Comment tu agis devant des tentations de fans qui te vient droit en face? Parce qu'il faudra dire que faut servir d'un exemple. Référendum de ça, la émission, babalanda robelere moko mozobongisa bongisa donc bamono bien nyonso ozo ba coup de fil ya bato te. Na célibataire. Ah, ah. Voilà. Et arrivako siko ndenge C'est bien dossier ke bino nde boderangeaka basi ya bato. Et arrivako ndenge nini? Yo célibataire ti lelo? Na bandela lingalo comprendre bien te. Soni wazaka pure yo. De la forêt, est-il facile d'être marié en étant célébrité? Mais pourquoi papa? Moi tentation epesi yela yo. Ekoya nango à tout moment. Okweya. Ozala maîtrise, oyeba kosurpasser. Okweya ata mbala moko? Oyeba kosurpasser. Okweya ata mbala moko? Oyeba ozala maîtrise ya lokola ozokembela okende église, okula te bolingo mela communion, soki ozokosana nzambe ti. Le côté fort de Wera, c'est aussi sa famille, c'est aussi ses enfants, l'amour qu'il a envers ses enfants. Ouais. Quelles sont les valeurs que tu aimes bien transmettre à tes enfants, yo personnellement? On t'a vu dans des vidéos, na bana, ton enfant, c'est un plaisir de voir parler anglais avec ton enfant. Est-ce que la valeur oyo yo otransmettre na bana, quelles sont les valeurs oyo ozalaka mpena bolingo olobi soki natali Exaucé, soki natali Gladi, soki natali bana oyo yanga, c'est-à-dire côté oyo balandi mpenza nga? Comportement, caractère, respect. Mwana nga soki amoni yo, ye moto akobanda mbote et puis ere akoya balosolisa ondire boyebana kala. Et puis soki olingi okende fa tuna pourquoi oke, mais t'as pas mangé, t'as pas bu, je te sers quoi? Naza na master moko otanga komona te aya avanda na ntinga na palais Gladi amoni ye ma fille ndenge asolisaki masa na nga wana, masa na etikala ye na motu api Wera dit jamais mwana na ye oyo asala epa na nga soki bana tu baza boye. Non non, namoni ke eza éducation ya baparent abi. Merci beaucoup. Ça te dérange pas le fait d'être ici, la famille ailleurs? Comment? Mais je suis partout. Nazala l'heure moko naza mpe na États-Unis, na voyage mpe naketala bana, tosalaka batour. Ou bien mama na bango ake kuna ko rejoindre bango, nga natikali awa. Ntango mama na bango aye, nga na remplace ye. Mais eza na but, bana bazotanga classe. Mwana nga akoya mpe bavacance, abi non, ma fille, finis d'abord tes études, sisa baclasse na so sisi, après okoma koya. Là bientôt mwana nga azosisa classe, exaucé, asisa licence na ye. Kuta bisinga papa faut asala doctorat. Nabi ma fille encore, abi papa, ça fait quoi, j'ai le temps. Abi non, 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 nakosola après. Ozomonaki bana, tu sais, kotangisa mwana, soki mwana aza na volonté ya kotanga, esalaka plaisir. Yango mona biso totindaka bana batanga classe. Mpo nga mwana aza exemplaire, nakolinga te bana bafani ya bacollègue nanga batanga classe te. Nazalaka trop fier na mes enfants, ndenge bazotanga. Labaka yango, un jour bakosala na kati ya mboka. Et puis nazwa déjà bamessage ya bien na baautorité ebele ke Werrason, mokolo bana no bakoya awa, mets à ta tête mpo tohonorer yo, bakosala misala. Nabi merci beaucoup. Oyo tozosala, c'est-à-dire tozo koinvestir po bana lobi nango ezala dérangement te. Voilà, question de curiosité. Dans tout ce que tu dis, on retient que c'est un parent, c'est un papa, c'est quelqu'un de sévère qui aime bien voir tenir compte de l'éducation bana. Ou attribuer à carrière, non pas nani. Personnellement, c'est-à-dire tu dédies ta carrière à qui, yo, personnellement? À qui tu es reconnaissant pour comprendre aujourd'hui ce naza Wera? C'est parce que musicien tel ou mutu tel appelle ça Ah, courage. Nga bango so naza Wera lelo, idole nanga ezaka Keser Emela, le défunt Keser. Tu ne le choisis pas parce qu'il est mort? Mais non, depuis longtemps nga nayebi yango te. Mololo ekima à l'époque, nayebi te soki ntango mosusu lere wana, je m'excuse. Oza mpe ozos'excuse te, loba na rappeler yo makambo ozokanisa oyeba te. Nasuki wana mpo Ah. yo ya moto ya polémique. Ah, te, nanga na expliquer yo. Ah, bon, koboya makambo ya Keser te, yo koyebi yango très bien. Wenge Musika, Bon Chic Bon Genre 4 x 4, nazala na image ya Keser. Bon, ozobosana histoire bende. Reconnaître. Question, tapesa yo courage en sa musique. Idole, c'est quoi? Soza idole ya moto eza nini? Yango nalobi. Par rapport ya capacité ah, capacité ah, artistique na ye, c'est-à-dire bavoix na ye, voix na ye bali kosepesanga trop na bino. Nameka nanu kolanda voix oyo, après ntina ekokima ngo nde nakimi, natiki siko voix na ye, nga nakei na voix na nga mosusu nasali. Mais à partir ya voix na ye, nakocréer mpe voix na ngai. Alors comment nako ignorer ye, nako sous-estimer ye? C'est clair, faut na reconnaître ye, parce que lelo bato so babanga koreconnaître idole, mutu oyo en fait apesa yo image, idole na yo oyo olanda ye, c'est-à-dire modèle na yo quoi. Nga c'est clair, nakoboya Kester. Alors parlons vrai, tu as parlé de Kester. Ouais. Werrason, vous allez reconnaissant que Wenge, vous êtes à la base aussi à moi perturbation à jeunesse, les Wenge? Zéro. Vous êtes conscient que Wenge, BCBG, Wenge Maison Mère, il y a eu de bagarres, il y a des fans. Nde tomona vita na imana. Tala ya makambo mosusu okoboyango te. Lelo ti tozala bafan fidèle, mpo na ye eza Wenge Mosika Maison Mère, mpo na ye eza BCBG. Sikoyo, je voulais juste te prendre là. Est-ce que oza conscient qu'eza na bato baluka kotia mbongo plus de 1000 de millions, je peux dire, c'est totia en francs, et plus de 100 000 $, rien que pour avoir un concert na stade ya Wera na JB, boboya? Qu'est-ce qui a fait que pour juste une courtoisie, vous avez minimisé ça à comprendre? Est ce que yo Que boyo obeta tozoloba concert. Ozalaka na Kini, bozalaka libanda mboka? Makambo nazotuna yo, ozoyebake nga naotuna yo to moto mosusu? Nazoyeba te soki asozi tona to. Pourquoi est ce que ozosi rappeler te tolongo tobeta concert na Stade de Martyr oyo elataka? On comprend les questions bien te. Non, non, non. Nalobi na yo que pour un grand concert ya Stade de Martyr eraté, betami te. Ah, changé. Mais inattendu, non, non, en tout cas so olingi baselo replay Aïe, aïe, comprendre. Aïe. Mais pour juste un problème de courtoisie, Werrason, 3 jours na contre. Ah ouais. JB Mpiana vient sans condition normale. Et après, tout ce que ba fan, ba viva, ba guerre, wana ba querelle, vous voir après sur le même podium. Le point nde tobeta concert wana, bafani ya Wenge bakoma ya BCBG. Ba comprenez que ça dit dans tout la bango avant baza kasa bosola hein. Oh, Oui, ça va. qu'on se le dise hein. Soyons réalistes. Nayebi te, omoni ekoki mpe. Donc koarrive lelo, président Dari bakutana, président ya V Club, bapesani mbote, eza yango normal. Mais ntango bakutana te, eza makambo mosusu nde tobetaki mpe wana. Est ce que yokanisi fanatique ya BCBG mpona ye abaniniki prise ala te danse koleka JB, BG balobandiki ala te mpe koleka nga? Baomona biso bozobeta musique, mais na kati na bango conscience oyebi te nini bazopense. De la Forêt, tovivre nga na yo événement Fikine, bolukana nani okata concert avant. C'est-à-dire ezalaki mpenza toye na podium boye, ovandi kuna kati te, oke mpe ba JB kuna avandi, mais ye akati mpe kaka te. C'est les fanatiques qui ont souffert à ce moment-là parce qu'ils voulaient pas. Est ce que bika na concert oyo tobetaki na stade, gouverneur André Kimbuta abenga biso mibale, topesanaka mbote? Oyebi événement esala. Oyebi aire Madilo akufaki, bamatise ngai juste devant corps, topesana mbote wana nde topesanaki mbote. Après, c'est normal, ça n'a rien à voir na bapensée ozokanisa wana. Omoni kokutana ngai na 3 jours, ezalaka événement ya Tribal World Dirce, que son âme, Papa Wemba. Tosololaka, tosangana, tosauve cause ya musique na biso, ezokende, ezokule. Alors lelo bafeaturing ya baartiste congolais, biso na biso bagrand, esalamaka te. Mais soki na baniger, okomona bango baza bloc, baaméricain n'en parlons même pas. Biso wana na ye vie beaucoup sikoyo bafeaturing, mpo lelo monde ezoévolue du jour au jour. Oyo toyebaka na 10 ans, 5 ans, 15 ans passé, eza lelo te. Bapetits lelo bazobima mpe na vitesse moko, c'est normal, eza temps bani banini. Mais toyeba mpe comment tokocouvrir musique, parce que na bapetits oyo toyebaka bazalaki na force, baso na force te. Ngai vie beaucoup bisanga de la Forêt, mais bacameroun, baivoirien ozwaka te mikolo mive ezela moke na yebisa maleo malewa ya kosha. Soki tomoni ke non, bakomi kokota ntina bafin fort na bavillage natal. Po Nigéria akotaki ntina bavillage natal, balobi te ke toboya misiki na bango ebeta na RDC. C'est parce que botikali. Biso mpe tozala mpe dedans quand même. Eza te ke okokota boîte, okomona mpena de minuit à 6 heures du matin babeti congolais te. Est ce que eza normal na mboka na yo? So tali mpe bapeti badj yango babime vie son, tozoka mpe son so ya malamu te. Alors tika tokota wana barecherche. Mais de la Forêt. Na barecherche yango omona elakisaki vie bon wera, il faut tokutana mpe biso po tobetaka ndule. Omeminga mbangu. Mais de la même manière, est ce que tu sais qu'il y a vos frères avec qui vous avez évolué dans Wenge qui aujourd'hui se disent apparemment kosola na yo na JB esalaka bo étouffer bango, ou encore vous prenez beaucoup plus le temps ya kotala bino? Je mâcherai pas les mots, il y a par exemple Manda Chante dans ces interviews qui t'en veut. Yango ekotinda be basomba album na yo te, be oh, non non, c'est pas ça, musique. Mais quand on vous demande par exemple kobeta concert d'ensemble ya Wenge, il y a un concert au Erata, boboya. Pour eux, ils trouvent que s'il y a quelque chose d'ensemble qui se propose, yo na piano bobonga déjà et que bozolinga même plus kofungola porte mpona bango. Mpona kobonga bamise, faut biso tofungola porte. Toza na clé ya porte ya vie, moto akobonga. Bozalaki.